Ouais, bonjour, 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 bandeko na ngai, O poder da morte bana e nzambe, da vida. bandeko na nga ba congolais, bandeko na nga ba angolais, nazopesa mwa bref oyo ezali ke un petit témoignage É o ganho ya mwana para a vida. camarade moninga Rodrigo, nayebi te soki na koloba nini te amamos. na kombo ya Rodrigue Edouard Babi nazoloba awa na mai na miso. Rodrigue azalaki mutu monene mpo na nga paske age nakoma nango na bandeko na nga oyo navanda na bango 28 jours tolalaka chambre moko baza te apart mwasi na nga. Mais Rodrigue tosali ne temps molai, tosali na ye na 3 sociétés na 2008 tosali na ye na Ngol Offshore na bloc 3 tolalaka chambre moko na Rodrigue. Donc ti na vai na ojaini na nasali na service informatique première élève oyo nga na bimisa eza Rodrigue. Un bon petit mot respect, petit mot asolaka bien, le seul petit oyo nga na lakisa informatique et puis le seul moto oyo nga na lakisa informatique eza Rodrigue. Avant na ye États-Unis natikila ye ordinateur, bato nyonso oyo nga na nosela misala batikala pa Rodrigue. Lelo oyo ekoma soki moto abengi nga ata tosoli na WhatsApp neni na besoin loko boye référence eza Rodrigue. Ti abandi makambo ya miziki aza petit moko aliki kosambela mingi abandi mama miziki kala meta na ye nde eyokoka na suka oyo nga na ndoseka Rodrigue okenda kolala na palanka wana na ba 2007 viena kela na palanka répétition miziki. Rodrigue olingi miziki mais nzoka ezalaki nango don na ye. Ti lelo oyo nzambe asuni Rodrigue miziki ebandi kopesela ye na 2008 tosalaki na ye na Ango Fleck na nini na Ngol Offshore na bloc 3. Après ça na 2012 toye kosala na ye lisusu na Cedril, toye kosala na Cedril na West Gemini, toujours compagnie moko. Nga na Luanda nasali na 3 sociétés pétrolifères. Les 3 sociétés wana tosali yango na Rodrigue. Société nga nasalaka yango société Rodrigue asalaka. À part misala sonde nyonso nga nasali yango pe Rodrigue asali na vie na ye. Dernière fois toskotsa ba papier compagnie moko babenga ye formation wana ngam nazalaki nango bapesi bango maître msusu bakei maître wana abandonné musala akimi. Rodrigue mbala moko apesi mundele numéro na nga babenga ngai. Allô, sinon café na oui boy. Nakenda ko rejoindre Rodrigue. Vieux, na nole la fort, boulot na pito sala yango. Rodrigue aza peintre, Rodrigue aza sableur. Donc azaki petit moko polyvalent. Eza pasi so nazo loba na mai na misu. Rodrigue a quitté biso to. Bakoloba kumba Rodrigue te. Esa nga pasi na ole la petit la musika. Papa na ye aza vie na ngai eloko ekaboli biso ezaka makadamu. Mama na ye sœur na nga toza presque quartier moko. Donc naza noko naza tata leki naza yaya. Tovandi ne tamula evi na nga nyonso na Luanda tovandi elongo na Rodrigue. Petit mwali mama nzambe Rodrigue ake na poto première fois na bi Rodrigue loka bapesi yo visa kende senga États-Unis yaka tovanda koto te vie na roya na otano mama miziki
Deuxième fois na France tosolo na Rodrigue eza ndenge nini yaka koto petit nanga ngana kar na yo kaka banzembo no azala na chelo yango na chela alobi vie ngana bi Rodrigue toza musika mena yo kaka. Dernièrement après 3 jours akufa abinanga vie nasali nzembo moko boye na yembeli Angola na tindeli yango na WhatsApp na yoki yango tosololi babenga ngai après 3 jours que non Calvin eza bato wana masango ebembe nani Rodrigue wapi Nzambe oza juste Seigneur oza juste Nzambe oza juste tala ata bolamu ya Rodrigue Seigneur tala bolamu ya Rodrigue ake nopema na esika basantu Seigneur tala bazangisinga kimia na mosala nazolela sanga musika na ondima teke eza Rodrigue. Tous les collègues, tous les bateaux yanga ba Sénégalais na tikila bango Rodrigue c'était un bon petit na ba Sénégalais bazo benganga bazo lela Rodrigue kende opema kende ovanda na esika lisantu Nzambe tosambelaka lobaza ya Nzambe bakufi soka za Nzambe batabu moi moto alelisi biso partout na monde likambo te Rodrigue pema na kimia nayebi te moto azwa Rodrigue mabe nayebi te moto azanga mabe te mais petit wana c'était un petit basouvenir ebele mwana lobeza te basouvenir ebele Rodrigue pema na kimia ndeko na ngai leki na ngai pema na kimia Rodrigue nga na pasi natika na shock na motema natika na shock na mwasi na nga azokoka te abipa Calvin Rodrigue affecte ngai na mosala na okoka te na mokende na wesi na olela Rodrigue nga movi na ondenge moko na okofula su Facebook Rodrigue osaka pasi Seigneur nakoka te Seigneur Nzambe asali biso boye likambo te lobaka aza libanga so aza libanga te nayebi te na mabeli Rodrigue asali ye nayebi te mingi akoloba basouvenir eleke ebele na lelo naoloba te basouvenir eleke ebele Rodrigue naloko na mboka mosika pasi leki na ngai kala te tosola no na France nabi Rodrigue yebisa mwasi nabangaka yo omemi ye na poto Nzambe Rodrigue ezali oyo nafuta nyonga biso likambo te Nzambe epesaki bien na libota susi ya Rodrigue susi avenaka babi Nzambe na merjita Nzambe epesa bango kimia Seigneur pesa bango kimia wasali yo boye likambo te toza bato mokili Rodrigue na motuka na koyoka nzembono te sonoaki mongono naolela kaka naokoka te naomona ngo jo bapesa yanga sango naketana na soto wana avril ntango eza poisson d'avril likambo te Rodrigue référence nanga na loi de Koufi référence nanga ezalaki yo butu natikela signature nabeta atolo mais Calvin te nzala napesa bino numero bobenga Rodrigue ata na voyage na Londres bana baolala nzala te Rodrigue azali chaque jour aoya na ndako
salari salam Rodrigue kende malam toleli Rodrigue toleli Oda toleli likabute oza mabanga te likabute nazolo basko yo a partir ya France awa nalingi naloba par rapport ya liwa ya ndeko na biso frère na biso bien-aimé na biso Rodrigo to Rodrigue na français oyo awuti kotika biso azongi na mokili na Nzambe esika biso nyonso tutouta. Alors nazopesa d'abord condoléances na ba ndeko nyonso oyo ye ya mosuni pe ya molimo o bayebaki ye ntango azalaki na bomoi. Nzambe akonsole mitema na biso nyonso tu. Ndeko ayaki avant alongwa na Luanda azalaki kobenga nga tozalaki kosolola na ye. D'abord nalingi na banda ndenge nini nayebanaki na ye na campagne po nayaki kosala na Luanda ezalaki na mois ya février ya année passée 2020 ezalaki na terrain ya Malia pe toyaki kosukisa yango na kati église catholique oyo eza na Mabor. Ezalaki animé na bien-aimé na biso évangéliste Moïse Matuta ya azalaki moko ya ba musicien évangéliste Moïse Matuta kuna ndesika na yebaki ndeko na biso Rodrigue. Alors bandeko ya kotala nga na ndako place nazalaki kovanda epai ya bien-aimé na ngai pasteur Cephas oyo azali mwana ya molimo ya apôtre Pada Matondo na Palaka. Alors ndeko Rodrigue azalaki koya kotala nga de temps en temps tozalaki kosolola ntango nazongaki mpe na France azalaki kocontinue toujours kobengaka nga. Ntango alingi aya abengaki mpe nga ayebisi nga apôtre nazoya kuna nga mpe nasepelaki Nzambe asalaki mpe grâce ndeko ntango azolinga longwa abengi nga mpe ayebisi nga apôtre tozoya lobi. Bayaki bakomelaki na Pologne. Ntango akomi na Pologne mpe abengaki nga tozosolola. Nga boso okomi na Paris tokutana. Ntango akomaki mpe na Paris abengaki ngai tozandiki kosolola me na Paris awumelaki mpenza te. Yo kaka un jour abengi nga tozosolola na ye ayebisi ngaki apôtre tozozonga déjà. Ngabi ozozonga yo pena moto so ye okomi na yo awa ozozonga lisusu. Alobi na nga wi toyaki kaka mpona toya kobeta na Pologne na activité mo babekisaki biso kuna ya mwana tozozonga. Alors na mekaki kopesa conseil dans les façons qui akoka kotikala awa mais ndeko alobaki non bazozonga. Alors ekamwisaki nga mpe elekelaki nga et quelques jours après nayebekaki asa azongaki namoni nakoti na Facebook nazomona bapublie photo na ye ki babomi ye babeti na masasi babandi bapotelaki na ndako. Alors esalaki nga pasi makasi liwa ya ndeko et jusque là nanu mpe bakundi ebembe te. Yango naye kosala video oyo mpona kopesa bandeko moi conseil. Omoni na vie eza très important toyeba koyokaka conseil. Okozala oza na makanisi na yo olingi osala likambo songolo mais soki omoni bapesi yo conseil soki eza conseil ya malamu yoka yango mpe salela yango. Alors ndeko soki ayokaka conseil na nga atikala na ye mbe lelo toza na ye na bomoi. Eza ndenge moko na liwa ya apôtre Paul Choluka oyo toperda toujours kuna na mboka na Afrika. Ndeko na biso Paul Choluka tozalaki na ye na Angola tomonani bapasi na mosala na Nzambe. Ye mpe pareil ntango ayaka nake kotala ye place azalaki koteya nayebisi na bino apôtre kozonga te totikala na biso awa ayebisanga na bino toma fo nazonga après na koya lisusu. Alors makanisi na biso bato eza ya Nzambe te. Nzambe aza na bandenge ebele alobelaka biso. Nzambe akoki kolobela biso na nzela ya mosali na ye. Nzambe akolobela biso na nzela pe ya mopagano. Nzambe akolobela biso na nzela pe ya mutaliboma toyoka ba témoignage ebele. Nzambe ana bandenge ebele alobelaka biso. Ndeko ayokaka te azongaka esalaka ta basanza ebele te
baye kobenga nga pona koyebisanga ti apôtre Paul Tsuluka auti okufa. Pourquoi na apesi pe témoignage auto exemple oyo apôtre Paul Tsuluka, puisque ezokende ape prendenge moko na ya bien-aimé na biso Rodrigue. Bien-aimé eza très important toyeba koyokaka pe ngongo na Nzambe oleke tosalelaka sentiment na biso. Toyokaka pe baconseil, puisque conseil mosusu mpe ezali eza ya mabe ekomema mpe na kufa, mais eza mpe na baconseil mosusu ekomema mpe na bénédiction. Omoni tokoki jamais comparer Afrique na Europe. Afrique okoza na tongo ozalaki millionnaire, na midi okomi pauvre eta mosusu mpe operdre vie na yo. Mais na Europe bato bazo vivre très bien, ata bato bazozwa na bango mbongo ya malonga te, salaire ya malonga te, mais omonaki moto azo vivre quand même na sécurité. Obeli mundela azozwa en charge, mundela azo traiter yo, donc ozola na kimia, ozotambola na kimia, kobanga bangeza te. C'est très important bien aimé. Ya ko vivre en Europe que ko vivre en Afrique. Tande ko na biso so azaki na Europe. Akokanga mutema vandi na ye, lobi na ndele, akoye kozwa pe musala na ye, akozwa pe ndaku na ye, omoni pe salaire pe ya malonga. Peut-être akoba no toucher pe mona 1500 € na ye, 1200 €, 1300 € par mois. Ça à peu près $1,800, $1,500 par mois. Ce qui est habitué pour économiser, pour s'en sortir très bien. Et dans le langage, même en voulant trop gagner, on risque de perdre tout. Donc, c'est très important de faire un conseil. Or, ceux qui ne débattent pas qui awa, ils n'ont pas malam. Alors, peut-être un jour à la longue, akoye kozwa mukanda oyo koye ko permettre epe azokende Afrique azozonga Afrique azozonga. Alors pourquoi nazoloba makambo oyo eza pona kopesa bandeko na biso oyo batikali na bomoi soki lelo Nzambe asali ngolu ozwi grâce ya koya na mboka ya poto to na mikili ya mindele. Bien-aimé, conseil nga na kolo bezake ezala bien ovanda o s'installer si manango soko moni bina ko s'installer. Vous avez posé au Kendo la famille, Tozongaka et Zalamalam. Alors, Tika Nzambe, Azala Nabiso, Nzamba Batela, Moko na Moko, Nzamba Lendisa, Mitema Nabiso, Oyezali vraiment Yakozoka. Alors, Yamona Kosuki Sakolobake, na Pesi Lisusuba, condoléances, na Libota Yandeko Nabiso, Rodrigue. Nzamba Console Mitema na Bandeko Nyonso Pe ya Mwasi na ye, et le Mona Libota Mobiba. Ezra Kibongo, apôtre Francisco Nathan depuis France. Nzambe nanga apambola. Merci.